biso kosalela yo pesa biso bwanya na yo kwete biso tozala na nguya. Chers followers et téléspectateurs, bonjour, bonsoir. C'est avec un grand plaisir que nous vous recevons encore une fois dans cette briefing hebdomadaire Kimongisto de ce samedi 13 novembre 2021. Yamoto Banda Tokobonde. Tusamba tuvutile funda lya matondo tuwilye malongi tusalile sano betu situvamba nange kuvamba ne muntuko muna tukwenda tukala viteni tusala manima wakengisa sumbulo lonzo bya kalipi muna zola kwangisi imwani mwandawela. Amen. À la une de notre briefing hebdomadaire Kimongisto de ce jour, nous allons parler de ce qu'a été les activités de l'église ainsi que de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani Molimosi. 1. Nous allons parler de ce qu'a été la visite des Turcs le samedi passé 6 novembre 2021 dans le musée Papa Simon Kimbangu. 2. Nous parlerons de la marche joyeuse organisée par les enfants des clergés les dimanches dans la matinée 7 novembre 2021 en Kamba. 3. Nous allons parler de la visite de la nouvelle ambassadrice de la RDC en République française, Madame Isabelle Machi Chombi. 4. Nous allons parler du message dominical de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani dans le Saint-Temple d'Inkamba. 5. Nous allons parler de la rencontre hebdomadaire de l'Union de la jeunesse Kimongisto du 9 novembre 2021 en Kamba. Pour finir, nous allons parler du message matinal de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani de ce samedi 13 novembre 2021. Avant de continuer, nous allons demander une chanson à la technique qui fera énormément plaisir aux nouveaux mariés et aux mariés ainsi que ceux qui vont recevoir la bénédiction nuptiale aujourd'hui. Suivons. Kambate osungi ngai na bali kelelo betilelo likolo mingongo mya banjelu miyokani na mokolo ya libala na ngai banguna na ngai bakufisoni kelelo betilelo likolo mingongo mya banjelu miyokani na mokolo ya libala na ngai banguna na ngai bakufisoni kelelo betilelo likolo mingongo mya banjelu miyokani na mokolo ya libala na ngai nzambe na ngatika okumisama. Merci na technique tozongi na plateau na biso ya mokolo ya lelo na ndenge tolobelaki ete tokolobela na visite ya bature oyo bayaki na mboka Bulenkambe Luselemi ya sika. Ils ont visité le musée Papa Simon Kimbangu. Nasima ya visite na bango na musée Papa Simon Kimbangu balobaki liloba toyoka. Sincèrement, oui. Impressionnant. Oui. Le prophète Papa Simon Kimbangu était un homme exceptionnel qui avait un grand amour pour les hommes. Pour les êtres humains. Okay? Bon, il est désolé pour ce que Papa Simon Kimbangu a subi.
de l'Europe, à cause des Européens. Ils ont les colonialistes. Voilà. Heureusement que les Grecs aiment tous les gens. Aiment. Ok? Aiment. Voilà. Aiment tous les gens et spécialement les Congolais. C'est un grand honneur de visiter Kamba et cet endroit saint. On vous remercie pour l'hospitalité et j'espère que je reviendrai encore une fois. Et si la kiwana te tata molimo santu sa divinité papa Smoki Mbangu Kiangani ayambaki bango na résidence officielle na ye na mboka Nkamba Yelusalemu ya sika tolanda. Na mokolo ya dimanche 7 novembre 2021 mokolongo ebandelaki na marche joyeuse na oyo bana ya banganga nzambe baorganizaki kobanda na tongo ti bakendaki kosukisa yango liboso ya résidence officielle ya tata mokonzi ya bule tata Smoki Mbangu Kiangani tolanda. Nandenge bauti kolanda maye malekanaki na marche joyeuse tata mokonzi ya bule alobaki boye tolanda. Ba provocation ekomi mingi sike likambo eza koluka nzela nzambe ntango akokata mokano na ye oyo bakobika babiki oyo bakotikala mpe batikali eske likola toza mokili mobimba biso nyonso tokokota likolo omoni eza na bato baza na bilembo bakokota be mosusu place ezali te. Na ndenge tolobelaki na sommaire ya mokolo na biso ya lelo ete la nouvelle ambassadrice de la RDC en République française madame Isabelle Machiko Chombe a visitaki pe akendaki kotala tata molimo santu ye na molongani na ye na yango totieli bino kaka bamwa image oyo et botala ndenge nini tata mokonzi ya bule ayambaki bango na résidence na ye tolanda. Le dimanche 7 novembre 2021, un culte a été organisé en Kamba, la Nouvelle Jérusalem, comme d'habitude dans le Saint-Temple d'Nkamba. Sur ce, notre Dieu, sa divinité Papa Smoki Mbangu Kiangani nous a parlé à travers ce message. Suivez. Nanzela, oyo ezali ke tout droit okoki kobunga te. Mais ce que Nanzela oyo ezali ke et se séparer mosusu eke boye na gauche mosusu eke na droite obosani oyo singa esengelaki olanda olandi yango te babengi obungi nzela. Ntango obungi nzela okosala nini? Zonga nsima ozongela nzela wana place otikaki nzela ya kokende ntango ozongi
oyo kanisaki komona omoni yango. Au cours de son message, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani avait demandé des chansons. La première chanson, c'était Yahweh Bombangai, que vous allez bien suivre durant cette briefing hebdomadaire. Et la deuxième chanson, c'était Nguyaya Zambe Elingi Komo. C'est ainsi que nous allons demander à la technique de nous balancer ces deux chansons. Et nous nous retrouvons juste après. Suivant. La journée de ce dimanche 7 novembre 2021, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani avait clôturé comme ça. Ekolo bamake tondimi. Tosengi bolimisi. Kambo wana suke salami. Esika tolelaki mafuta nzoi nde esika wana totika saki na biso ya mayele tobunga nzela pongo nani akomema biso kuna tokoyebela ngo ndenge nini place nini wana ngai na yo toyebi nini ezali babombelaki biso yango te mesiko tokosala ndenge boyokani ezali te tozali kaka kobebana ntango nini tokososola ntango nini tokoyeba ntango nini tokosalela makambo wana tosilisi boye na kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Nous allons passer à la journée du mardi, une journée dédiée à l'Union de la jeunesse kimbanguiste ou encore une journée internationale de la jeunesse kimbanguiste. Sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani était au rendez-vous, accompagné comme d'habitude de son conseiller direct Papa Mbenza Kiangani. Nandenge toyokelaki mbele atata mokonzi ya kule na maimatali ba moto ba chaise na ba table na mboka nkambelu silemi ya sika. Na mokolo ya mardi 9 novembre 2021 ezalaki tour ya bandeko na biso ya royaume ya Belgique bango bayaki kopesa tata Molimo Santo Tata Simon Kimbangu Kiangani maboko pona mbela na ye oyo apesaki na yango tokolanda tema poete tosunga ye ezali na ngoye te tozali kosunga mais tozali komisunga biso moko yango wana tika toyamba bakado na biso oyo batindeli biso okombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santo okombo ya Tata ya Mwana Tata Molimo Santo. Merci beaucoup. Na ndenge bauti kolanda ete bandeko na biso ya Belgique bayaki kopesa Tata Molimo Santo maboko na kopesa ba moto mibale oyo na ba chaise na yango tokosenga na technique apesa biso nzembo tokoka ko accompagner bakado oyo.
Merci. Tozongi na plateau na biso na ndenge toyebisaki bino ete mokolo ya lelo ya mardi ezali mokolo oyo ba jeune nyonso basanganaka esika moko mpona kolanda mayemalekaki na 5 mois. Tata Mbenza Kiangani azalaki pe tata Molimo Santu Simon Kimangu Kiangani azalaki. Na banzi ete biso maso tolandaki yango, mais na briefing hebdomadaire na biso ya mokolo lelo toko tiela bino kaka extrême moko na maye tata Molimo Santu Simon Kimangu Kiangani alobaki na mokolo yango. Tolanda. Sikoyo ntango na biso ezali ke nano kofi te ozala mayele liboso mpasi bisengo ndeko ya tozomona mpasi mingi tozoya koningana na mpasi mingi me elobamaki bisengo ezali nzambe abongisi mipepe mabe nyonso oyo ekosila ekolimwa kasi toza makasi na mabondeli mokili ekosamba nani akosambisa yango kolo yiso koya wana koya na ye kozala ya suka mpona kosamba soki olongi vi na yo emonani soki olongi te libela na se ya mabele okomona na lisusu te tosololaki mokolo yenga ntina ete tozongela nzela oyo ya kala totika oyo tobosana mpo makambo nyonso ezonga ndenge ezalaka. Concernant la journée de ce samedi 13 novembre 2021, Nandenge boyebi ete tata Molimo Santu alobaki na tongo. Na yango avant tozoma lobana ye tokozana no pepo kwete tokende na mboka nkambelu selemi ya sika tokende kozula bino malobana ye ya mokolo ya lelo. Na yango tosengi na bino baso bo serre ba ceinture na bino po ete tolingi to décoller. Tokende. Ambitata kolo Yesu mpe Molimo Santu Avanyombo kangamba Yerusalemi Sokito jaliko mona basi Swete to jaliko bosanaga Yerusalemi mbuga ya kimya Yerusalemi Sokito jaliko mona basi Swete to jaliko bosanaga. Merci. Toti kokoma na mboka bule nkambelu selemi ya sika na tokuti maloba tata mokonzi ya bula lobaki na mokolo ya lelo samedi 13 novembre 2021 na yango toko propose bino boko kako yoka nini tata Molimo Santu alobelaki biso na mokolo ya lelo. Tolanda. Batata e bamama kiamboteketo aboyi tukolele tutezele fiuti na komba tata mwana pe tata Molimo Santu oyo balobi na biso yango nde tokosalela ntongo ya lelo toza na ntinsani batata na bamama mpona majote oyo etikali toyebi esika tozosala misala na biso tosilisi boye na komba tata mwana pe tata Molimo Santu. Amen. Amen. Nzambi amen. Na yango tokosilisa yango boyete tokosenga na technique apesa biso nzembo moko kitoko toko ka kozuke momuke. Technique à volonté. Toi monake mwaku papa kutusisiko Toi monake mwaku papa kutusisiko Merci na technique na lo yembo kitoko outi kopesa biso na mokolo lelo na base ete bino pe bosepeli na lo yembo oyo technique apesa biso na mokolo lelo. C'est par ici que nous mettons fin à notre briefing hebdomadaire Kimongisto de ce samedi 13 novembre 2021. Merci à tous de nous avoir suivis de partout et surtout ceux qui ne cessent de prier pour nous, de nous encourager, de nous donner des suggestions pour l'avancement de cette œuvre salvatrice.
Nous avons ainsi fini dans les trois noms saints, Dieu le Père, le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Au revoir et à la prochaine. Pesa biso bwanya na yo kwete biso tozala na nguya.